Merci mingi mama Rosalie pour na kopesa ngai maloba. Yambote na kota na kati na masolo oyo tozali kolobela lelo na oyo Italie. Escroquerie ya ba combattant oyo balingi baba na ko yiba ba musicien congolais ba mbongo na ndenge ete 20 000 euros pour être batika musicien congolais abeta ba makambu ndenge na ndenge bandeko tof zala éveillé pour être escroquerie yango ezali na ndenge ya mabe. Po soki bolobi kaka bondima ba makambo bazali ko proposer bino na escroquerie balingi ko sala balingi ko sala misala te balingi ko kaka ko koyiba ko sala n'importe quoi pour être basi ba mensani saki bango ndenge wana na tango wa deuxième république yango ete bakomi bato moko bakomi mitelengano na poto ba yebi place nini ya kozwa mbongo ezate yango wana ete bakomi kokangaka meme ba musicien mitif mpona koposo mpona makambo ya mboka ba femme viole bo boyebisa biso 20 000 euros wana bazali kosenga mpo batindela ba mama viole kuna na este mpo ete ezali mpona ba intere na bango batika nde kodistraire bato wana poto bakende kosala misala bakombatan bo bapon mbatan bokende nde kosala misala bolingi kosala misala te bolingi kaka kotikala kaka na baposition wana po ete ndenge bamesanisaki bino na ntango ya deuxième république kosala te yango wana na bapoto ape boye bolingi mosala te bokanisi ete bokobanda kozwa mbongo facilement ndenge ntango ya mobutu ezalaki kozwa bambongo na bainstitution facilement moto akotuna bino azali te bokende nde kosala misala. Bandeko ba bolingo na tango oyo nazali ko pesa mbote na ndeko Léopard 692 to 692 Léopard 692 nazali ko pesa o ba mbote ya mingi ya mingi ya mingi po ete ozali ndeko oyo ozali tango nyosu ko supporter Radio Zoumel 1000 pe ko pesa biso ba encouragement ndeko Léopard 692 to 692 tozali ko pesa yo ba mbote mingi esika ozali pe tosengi ete nzambe apambola yo abakisela yo mingi oyo yo ozali kozanga pe apesa yo sagesse pe intelligence po ete yo ozali quand même ko comprendre idéologie ya réalité ya makambo to esika vérité evandi yango tolobi ete ndeko Léopard 692 to 692 esika ozali bambote na yo mingi oyo ewuti epai ya papa Roger na banzi ete esika ozali maloba oyo tozali koloba ekomela yo pe tosengi na yo ete bakourage ntango nyonso tu ndeko Léopard 692 to 692 po ete mboka na biso Congo tozali na besoin ya bato lokola bino oyo bazali kokomprendre idéologie oyo bazali koyeba ete mboka na biso ndenge ezali il faut etambola na ndenge oyo biso nyonso tozali kokanisela po ete moto lokola yo Léopard 692 ezali pasi po ete na bato pamba baya kokosa wana bamasolo ezanga ntina po ezali kolakisa ete ozali moto oyo ozali deja na ba idéologie ya développement ya mboka na biso Congo po ozali komona ete mboka na biso po ekende liboso ezali kofinga Joseph Kabila te ezali kofinga bakonzi ya Congo te to ba gouvernement ya Congo te mais ezali nde kopesa na maboko po ete tokende liboso. Merci mingi ndeko Léopard 692 po ete oyo tozali kosala ezali mpenza lutte mpona Congo po ete mingi bazali kokanisa ete kosala lutte mpona Congo ezali kaka kosimba mandoki kokende koboma bapeuple congolais to bakonzi ya Congo nde wana ezali lutte mpona Congo. Non, lutte mpona Congo ezali mpe kotransmettre message to kolakisa na bapeuple congolais eloko nini yo tokoki kosala po ete mboka na biso ba blessure oyo ezwi eleki bambula ebele bapasi mingi bato bamoni eloko nini tokoki kosala ezali mpe contribution monene pe ezali mpe mpona développement ya mboka na biso. Na ntango nazali kosalue mpe ndeko Serge Mira nazali kopesa yo bambote mingi esika ozali nzambe mpe apambola yo nzambe abakisela yo mingi nayebi ete ozali ndeko oyo ozalaka na yo na rankine te na motema na yo ezali kaka ete makambo oyo ya politiki nde banguna bakoma kokotisa bato mitema mabe bakoma kotya ete bato nyonso bakoma kaka bato mabe me ndeko Serge Mira nayebi ete ozali motema mabe te ozali moto oyo olingaka kovanda kati na bato mpe olingaka bato ata oyebi ete makambo oyo ya politiki ekotisi mwa mobulu na kati na bato
mais toyebi motema na yo Serge Mira ozali moto oyo nzambe ndenga kelio oza motema mabete ndenge to etidia yo ozali moto oyo olingaka bato mingi olingaka moto nyoso mais politique et changer bisoté to ko senga na yo ndeko Serge Mira tikala kaka na position na yo zalaka ka ndenge ozali malamu na bato po ete esika ba politisien bazako sala makam na bango esika ba politisien bazako kamba mboka yo nangai tozali kuna te mais problème na biso ezali kaka ite koyeba ndenge nini biso pe ba peuple po ete tozali pe na responsabilité monene po na mboka na biso ndenge nini tokoko sala po mboka kende liboso Serge Mira na koyebisa yo ete po mboka kende liboso ezali kaka te ya kokende kotelema na ba zénith po ete koempêcher ba musicien ba beta te kokende ko telema na ba Olympia po ete ba misé ba beta te wana ezali solution te solution ya malamu elekaka na dialogue pe koyeba eloko nini yo tokosala po na mboka na biso lelo ata bato bazali koganga lelo ata bato bazali koloba ah tolingi Joseph Kabila te boye boye lobi lobi pe bakoki koloba ete bon Joseph Kabila za te moto bino bozali koluka ye yo mais soka moni bis a moni si bino ki mona meso na banzi ete ekozala mabe mingi soki to bobandi lisusu koloba ete ah soki to yebaki ndeko ebongaka mingi ete ozwa décision avant ke oloba ete soki to yebaki lingala ya soki to yebaki nde yango nde ezalaka bien te yango esika ozali Serge Mira to pesi yo bambote mingi pe to pesi mama na bana mbote mingi to yebi ete Serge Mira esika ozali nzambe apambola yo nzambe abakisela yo mingi pe tosengi ete nzambe apesa yo sagesse pe intelligence mpona oyo nyonso ozali kosala na kati na mosala na yo pe tosengi ete nzambe apambola ba auditeur na biso nyonso ya Radio Zoumel 1000 ba oyo basutenaka biso ba oyo bapesaka biso maboko pe tosengi ete nzambe apambola pe ba oyo bayinaka biso pe ba oyo bakanisilaka biso mabe ba oyo bafingaka biso ba oyo balobaka toujours mabe mpona biso oyo basuetaka mabe nzambe pe apambola bango bandeko bamolingo nazongi lisukoo na lisolo oyo mama Rosalie abandaki koloba na oyo etali ndenge nini bakombatant bazali kosala ba bozoba mingi bango bazali kokanisa ete bazali kotambola malamu en réalité na miso ya bato bazali kotambola malamu te bandeko babolingo mpona nini tolobi bongo parce que tokomi komona lit na bino ezali susu lit ya makambo ya Congo te ekomi ba lit na bino privé personnel pe ba intérêt personnel kaka ndenge mama Rosalie auti koloba ndeko soki ezalaki lit mpo na Congo na ndimi te ke bino na bino bakombatant moninga mama combattant talongwe mboka mosika aye na Paris pona ko sala marche ensemble na bino après avoir okende ko pema po ete bazonga lisusu pona ko sala ba blocage na musique ya Fali Upupa ba dokolie portable na ye ba dokolie portable na ye bandeko na 500 euros wana ezali malamu te et to suki kaka wana te combattant mosusu a baby sim jeune fille na Angleterre na minute ndenge tozali koloba ete combattant yango azali na prison nano asambite alors ba combattant pona nini bolobeli yango te soki ezalaki nde bato ya Joseph Kabila nde boleki na ba mikombangu pona koloba pona koganga pona kotelisa na mokili ete bino nde bozali ba santu bino nde bozali bana ya Saint Pierre mais oya makambo ya bato msubo zelaka yango orge soki kaka bomoni likambo pa botelemi mbangu bolobi ezali malamu te bandeko babolingo tozali lisusu na lisolo mosusu ezali pasi pe mawa lisolo yango ezali ete ya koyeba eske ezalaka malamu mingi soki mwasi na mobali baza bafiance balobi ete bakobalana ezalaka malamu ndenge balobaka ete bayeba na banzoto te ti mokoloba kobala liboso ya nganga nzambe ezalaka malamu to mabe wana ezali eyano oyo bino bokopesa pe tokoyeba yango na nsima ya bangonga po ete bandeko babolingo oyo ndenge balobaka ete tambola na mokili omona makambo oyo ndenge bato mosusu baloba tambola na mokili omona mayanzi bandeko ndeko mwasi azwi mobali na ye ya kitoko
mobali kitoko engambe mobali boga nzoto kitoko bandeko tuebi biso nyoso ndenge nini bandeko bale la kalikambo etali libala surtout bandeko basi mais tango zui libala yango est-ce que moi si tango zoka libala tango batuna kananganga nzambe na malamu na bisengo ko sipote tango mwasi alobaka ete yana ndimi na ko sipote na tango wana mwasi akanisaka nini to mwasi amonaka kaka presence ya esengo oyo mariage ndenge salami bato baye esengo wana nde mutelobisaka ye est-ce que tango alobaka ete na ndimi apusaka pense na ye mosika tokoyeba yango sima ya bangonga mama kozali nazongiseli yo maloba.